que maman elle allait à Zakajalou na yo on est et ya solo na longola ka yo tanga lo bibo seke fufu na ngeo za munene bana banisu mais pas chéri na c'est plaît telo ko baki no chéri hein so so chômeur au moins ka moi ça matakami ala ndi ba pumbwe moi so so kama na sali ye nini mo mona so so musuka bo li papo ka tira petit yo ka so so moko ngai ça nature ba congolais te congolais lingaka te réconciliation ça la congolais lingaka ka rando po ba zo loku wana kurutu vie bas aumela pasa ça et ça na mo fait na petit na kitoko makasi ça pena ba kurutu ebele na musala nzambe bandima ba ba esimate nande nataka locataire koti mbimi na pa ponga za na ota na fa na ndako lisu na fenêtre ndazo kenga lopango misuka na moto so mweka mtunga ne kiti na zeno makala so mweka masha asopi makani asopaka asopi ngabia finalité ba ocheso lo msu na moto te salut chers internautes, salut à tous les abonnés de Ange TV. Oui, c'est bien moi, votre humble serviteur, la voix qui gouma. Et l'autre est un numéro à l'émission de vidéo de l'ami, Baïbakila Sango. Vous avez déjà invité sur le plateau. Merci d'encore Oyo, après ça, la mission de ma souffle de vie à vos films, parce que tu vois qu'il est belé pour pouvoir la semaine. Mini bâtiment, mini bakufi, mini bazala bambete hôpital, mais nzamba biso. Na yo mutozolanda biso souffle de vie à donc pesi za ndolo sans plus tarder na sima caméra Patrick Elinama au Montréal na image au fond la caméra to ya mbadili fitina biso. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. J'espère que Kimeza très bien Yamakas oui les kinyoso base vraiment yo kolo base. Pasteur John nazana demande moya fan na mama mo ya mkolo abaki siko kutani na Pasteur John tunaye challenge wana n'expliquer la façon tout à comprendre. Il y a une explication dans le challenge. C'est ça nini challenge. Challenge, c'est le kondongwana. Challenge. Challenger de moto, on a na box. Ou simbi titre champion. Champion oui. Ou anga kutana challenger. Azo préparer pas boto le ceinture. Bon mengo mokili. Et ça le là. Va champion. Pour au briser yango au briser ba système ya piaka difficulté pour comme payer parmi au s'imposer na place baningam sou ban s'opposa faut être challenger vie ezalo la match tant ba na terrain tant ba siffler 90 minutes té muta poli azate to mona na match équipe pour na première mi-temps deuxième mi-temps ba récupérer na suka ba gagner ba kenda na coup ma be abiso na RDC tango moni que arbitre zo sabino kanai on lemba otika match pour benga baboto la coup arbitre tasali kanai bola sa talent que tu es bi balle ko le arbitre bo poussa na balle pembe na carotte pour bako sela bango penalty boza na système betaka minduki ya misika na ndenga précision pe kota yebo ma pesa faute ezate e bele ba na Congo peso tsebiso catch ba konzi ba bongisa tote soko fandi pour la payer otika la piaka soko tali ke payer bonge bongate ya ngani okena musika minduki ya misika ba cop moko ya mame yo yebi kende kopo gouvernement taliete chola mame bimisa lipa zane konzo ko kama lobe kuno o mati vie sa précision na ba no makamo par amour mon frère na terre haute distraction te na laxaka ba tu vérité à cause difficulté à vie et à normal pia que za lisumuté pia que za ko la formation ko peso maele soko zi pas batela vraiment n'était ça comprendre niveau ba pia comme ça okuta nango elekio mutu comme si mutadindi ne ba aller. Il y a un pierre comme ça, 500 fois, 500 fait comme le quoi 10 000. Vraiment. Non, on aussi même bon, 1000 fois, tant que tu peux quoi, aux autres la calcul là. Bate yo te mo bandi calcul quoi classe élection na mutu kilo 1000 francs. Aux autres bêta calcul na so mande mbolongo te. Na so mbani so ndeke te na so maka badi à 7 pondo à 3 ya 300. Oh là. Na je bisa yo. Calcul ne si ça raison pose autant l'intérêt du bumuna yo ya yo moko. Batu ba yeba passer batu te soko lati elamba bakanti ko lati malam or na kati ba difficulté so même nzoto na liwa ba yebite sakana yo. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne André Dumbo TV. J'espère que maman oyo moyena tanga komo lo bena tanga komo te o senga ki be speaker challenger oyo ki ndenge Pasteur John a limolix challenger. J'espère que amanyo lango bien o comprendre ba mote na ngana mon boss Roger Lumbo papa Roger Marceline Kigoma maman na pressé na oracle na
André Siana et puis na Paris na France na moni Tiffany Bolamba moi ça pembe à Trésor Musungu na moni sous des longues jambes na partir à Marseille des longues jambes d'Ozinique ba moti na bino yango wana pasta tozomona bana mboka bakomi kokima mboka na kati kutu yote landanga bien kokotaka na cause ya paso etindi moto changer pays te soko yebi likambu te moza na droit tout na posa journaliste chroniqueur yokanga bien problème eza boye ndeko nanga mboka nyonso kokende soko kuti mbimbi moins cher opusa congé mulai posisa badi vraiment mboka nyonso kokenda to mwenengo lokumu eleka minda soki mbimbi eza muke kosima nzelo ozonga ngana kena congé na ndako etage libanda bazobanga biso mena kati kolia mame voilà wapi pasta na yebiso na bokolo ba famille ngo témoin ngati mbeli sika beso na fandi lokumu kotika na miso bato mekati na kokufa vomena kene na Yakunde otambetenge ube na dumi kote to soko tali ndako lelo bi okiti kwa la ndako anga yanganga mais soko tali badela la kuna place kotika libela yango na peso ba confirmer dala yokanga très bien nazoyo kapasta vie eza nini vie eza yo kolo yo eza yo tambusa on ekenge ko pesa vie na raison to sana ba camarade ko boya bango te ndima masolo na bango mais batela ekenge concentration makambo zo mwana parler ko betela bango te sinon te bako chola boko kende kopo bimi na 10000 kenge bango so balingi bar ndima bar me ko somba te ba fingo likokoto me batela pa parler vraiment so zo comprendre nga nazo comprendre pas peso ba piste clé yango to ana lero so ko yokinga original ngande na zawa ko vivre na ngese abiba mondire velo za na chaîne muke ka ekatani velo ezaka na chaîne mame basalela yango punda to restriction pota na lokolo velo mame bapusa yango na ekenge po chaîne elongwa te bapile mena kende priviki na koma schéma vie nebite sokozo timbela na timbela pasta sikoyo mutu sa lokola nga via ba manka kokola ya bibamba ora pesa vie nena nous raison nga utaki ne bandeli to comme on va faire 30 sentir que na liki na challenge aboyango alandi le nga ba camarade nde mukile pesi bango raison que boza ba jeune bo renya koti na bisengo na boya ka bisengo te est ce que bisengo zo kende baso betele maboko oza na bijo bomba rien afungola yo kalikila kozala piaka to raisonner ndenge nini tiaka mutu pasi comme si yo na nzoto bobala nité nga na kati na nga soki zo simba te na ko inanga mena na nga mwena boya nga ezate soko sana mwa la okokamwa pete kimi menzoto no me boyinza nzala bakotia damazo dame bosomona ke mbimbe komi lokole bele pombonge bombe na poche 5 biloko mike foye bakolia vraiment soko mwani mutasisi debi kolo vérifier bien ça moka te le ba kolia msese ba petit lokola ngai ngata za na $10,000 naleka fufondire muto aza piaka ngana timba yake kobomba lobi po koma tongo fombimbi soko liaka bien ba maladi mingi ko yelo te bantikore ko bundelo po nzoto za makasi soko bayi ko lia oze ennemi nzoto no bomena na mukilite nzamba bomono noki bate ya yoyo vraiment po bo koma so monu mtu na bara meridi bouteille prêtre yeyo oya kotine malio ali 7 bula badi loko so or prêtre no mtanda me 7 bula badi po to ngi nzoto no noki yo baite ya yoyo bololendo ameli 7 bouteille ya masa azomi benda liwaye moko na sa loku museke nzambe zonga na kende po mabele kimi mingi bilango alangba bate ya original eta na fungolo ba piste clé vraiment ya moninga na veru yoka bulo oye kangami makasi balongola yango na clé te sinote ko raser yaka nde na mafuta tia zoma marteau beta tango funga ka kui semefu efungwami batu mutu foko ve na ola bana makambo tala anga ye nazoka pasta nazoka omoni vi na peso conseil eloko asikeza te ko banga mutu te me pesa mutu respect c'est lo catégorie vie okutiye linga numéro 1 yo omoni nga na koza na mwasi na bana na kolinga bango makasi me première bolingo ngambo fona linga ngako leka na bango vraiment na peut-être ça comprendre na peso conseil omoni vi biso moko to compliqué to ko sela envoûtement envoûtement zalaka na envoûtement makanga muto pas azo baso mi pesi bikila makasi te amoneli ye ngaso na bike ten vie za na manka pays passe misale cette famille malonga te est-ce que kunde na boy ko bimisanga na tongo ti pokwa na boko luka métier atana ke garage wapi na zata motard ubena kende ba ko moko ko mema na ba compagnie soki na komi piaka sa ko luka est-ce que ça envoûtement
bolole na ngela lisinga nzala na ote original na vie katela ka vie corne katela vie corne latini avant nzala ya bomando to lukela ngombongo tant ekuta nzala o résoudre noki me bolemba ezate ate ya yoyo vraiment na bité ça on comprendre landanga to kende problème na biso esani olingi lokumu sa ko lukela lokumu mbongo na lo bana polele ke bana ba camarade so bozana bon babeta kama solo makamu minene me bakenda kate bazaka wana bako chona manka e ana pile musu so bazaka ngako na ngaba mbongo oteme so ngaba mbongo te otiki watende ndengeni comment so kanga na 4000 femmes zo beta lisolo ba 10000 femmes zo rapena ngo te ngana 4000 na kopesa ngo rezo po ya nganyo so ya yango budget na nga yango na ko mema ngo na dispensing na li a 2000 na bomba 2000 pona batele konte matanga na bomba na ko mamutulo lobby chez ma vie so yo kinga zo bazate oya chaka ba million na banki na mutatambo na $10 na poche ya jina muke bazarne sengo moko po ba na budget oyo so ko sana sa na sali catégorie vie catégorie ya mbongo n'était ça comprendre alors moi si nyaki me mobile sur ça na vérité tala la netoko au moins jamais libala tu ça libala conseil gratuit libala tu ça libala mais ana basi msuba kimara basi mibala bako basi bakimara mibala na ba condition belé akimara pona piaka te akimara mobile aventurer moi ça timbela ngene bande nga chaka poa na mona pe mobile le kambongo moi ça boyi libala batu bakamwa o ezan futema komo kimi mobile ya mbongo azane na mbongo me ko fa na moi ça kosa moi si mingi me libanda ba mona ke mutombo ya mbongo moi ça zo sentir na libala la tanga alliance mazana bandumbe bela bimara bango pembeni mala tanga alliance ya mofema na mona yaka to fanda ba wolola pia kera zakane loko tenzo ka lingama sina vérité ko le kamtachi alliance na mona mobala mbonga bibamba mendenga zo gerenda ko bana baso kama balia ka bete me matama minene santa bana ba melaka mingi tenzo to kilo uti wapi yo ko ba document vraiment bati ayo transmission yo oza monde challenge ouais ko ya biya ya te soki budget bomba ka basi nde mabala ba pato ka bwana te comment mobala pia kera mbonga bibamba tambula ka tambulu lo ko mtabungi nzela me yaka kana sasha bibamba ba sasha ngo soko kito fongoli bananu ku totalité ba solo déjà bimiseke biloko epoli maintenant que kota na moto ezi ndembe changer contre biloko mboka tala na pesa babi wale l'exalibu jamais otoxango mabe faut pas ba biso ba challenger tala basta ba kotoxambe challenger la zawa tala evinga na ko pesa cour penda utiki biloko propre comme leka bibamba vraiment poko mifana ngake na ko nzela mulonga mesa malonga te ngake na batandaka na mabele po moteki na nazali mbongo kofuta mbongo ya leta tali na mabele seka zali biloko ya moins cher c'est tant que kuta bisone ba charger tala na pesa ba pite soko yoki ngatala moni Congo mboko foye bela mutu notinga na ina mapa moto so na piaka ele ka pepele na ngaka we lale komi loko mapa moko komi 2 kg par rapport ya sika et peser yo ngapa na so matela ka peser na pesa ba piste yo kanga bien nazo ka pasa la soko yoki technique oyo okozala lese tika ko banga yo po yo te mto senga yo ba cha ko cha salela yo na modelo ko koka si manjelo lo olongba o ba tala na ba no polele ngana ko tika ko kanga mkilikati te na ko sala par nanga soki simbi te na ko forcer o ya ko wololanga mafu na soki kelanga nzoto pepe sanga raison na kabeli na ninga po wolanga na makambo ngamo na sala etalio te sko kopi nanga yo pe famille te mozo cholanga na nini na tele lipe yo pe sanga lipa te boniko après ce schéma batona bayana mkilikale bele abima songel ça va pona yi batona baka na quartier tellement ba fanda ba ninga ko luka te bakanga maboko bakoma lokwa neti banquêteur donc abima vari ya quartier na bozaka na basoso 8 ata mo bolambi pona fête ya mwana yake tongo soso na bazaka 8 moko ake wapi talaka mutakoma na niveau na ba no polele polima contrôle bazana quartier ku tout ozawa ebele jeune garçon mobile ya kola mais qui songele silaka te tu ne pose tongela nini même pas okama même moli ma songele zanga pa na été ce que ça dire que songele wapi donc azokama oye batesu ça te passe mutu kama kati atinde te moseli mutala mabazo tuna ngana tinde ke sale mabe satan tala makamazana na Congo eza esprit humain so yokinga bien mauvaise foi même bato ba osanga misala ebele bana misala bazo ponaka bilongi mauvaise foi parce que bana za satan te satan ko kota soko zo futa mozo bebisa mbongo sa mwasi amona wana satan ko akoti
Satan ko kota soko na projet c'est loka malonga mais soko simbongo so tumba nyosa poso suko na suko nitumka kamwe wana Satan mais makambe tali ki o nga na ke na compagnie na sa musala ba pia ngambongo na ke no gérer ndako eza Satan te makambe tali ke na zo sela mutu musala boy ko futa ngana volonté ne pas moninga ka bonga monelinga Satan te motema mabe ya mutalingi te moninga bo abonga na loba no polele ndeko nanga il faut yeba Satan kuta ko linga nazo mbongo pona ke no pengwa na bebi sela ba tu mususu oui comment foutinga mon cœur ba ke za Satan mauvaise foi et si comme abe za Satan ngaka mutu nyosa toka mingi po makamne kende liboso comment toki mukezo ko c'est la Satan non est-ce que biki ni fait le président ba grade ah bon ebite wana ngai kaka o ayibaki biloka dimi ko sika na moto bako ya bakoni oh oyibaki alipa mbabola oh oyibaki mwa o ase ayibaki mbonga mutu akimaki nango ko sika na resho wana lipelo na lifelo chaque pays bando bwaka article 1 batabiloka dimi toke kuna 2 wa banyongo bafuta te kuna 4 oyibaki mbongo kuna akwesa ba fur aboma bato openda ka ubona mota volcan na kati imbi kote bozana na yemoko na yemo lisi fara to ko pena lifelo sande bagari mtokotanga aurota la koziko tana mutakotsa ko lifelo yona bagala lipe oh ya kune za yombe kune ko za yombe telaka masume ko bimana faso tu bagana bagar ozole lozo zika me bitumbo zo tana bambeli mutu pa dayate moi pa ni moko lokoti kuna babotelo ngaduna babotele donc mutu ko lipa zate banda ko botola lipa tito tala na sepa yoko makam na biso ba document sérieux omoni paye oyo tala conseil gratuit ona oloba zonga ko tambola kana kanda ya batu te soko biko lukela mtoto no lipa te tambola nde na kanda ko luka cop soko simbongo ko mono kusoma na timia keba yokanga moninga na tolera soko za piaka tala famille ngai salama ota la famille na piaka na bet na tambola simbite mais na ota la famille na tongo te na bona ke no ko maboy pour ceux qui étaient battus dans temps bando bon sabaki to ndire fete za lupang nzo ndo bimi boy po basi ko zela ti ngana ke na mi ba 17h45 18h ba ma fufute ko tini ba mo na ba moto nanga tuninga ka 3 questions za na kulumba na makambo lobite sko ndo betelo po tela nga fufu mune na ndo tonga batinyo sa fami ne alokuta ya matondo pona ya baboya ki obi ke mamela ali azaka jalou na yo on peut ya solo na longola ka yo tanga lobi be seke fufu ngeo za munene bana banisu mais pas chedi na se plekte lo ko bagi no chedi na yepe tika na koka okanga te so na moni yo pour ma cause comme singa zelo ko moteme pe epe la on dena mitonga supa na même ngana inayo wana ko pimela ngabadi donc ezo yaka ko tonga mokate oyo tala tika otiki batu bien meke tonga bango kuna foti na ngate ngako tsakarankina pona za tike na badi tango boku tante bo tole sing yanga nini boni koyo yodo zaki tike na so na kina logique ngo pia ngati tike 2000 francs si on se prendre na tonga yibango zo ina ngalelo parce que on est ce qu'on tonga na zo appuyer te na zo betelo kopa ba difficulté à vie tactique ngasi na tambala mokate na moni mutu moko na nzela temi na rabis aotanga mbongo enta idée komi tellement nzala leki na ko moni lokwa dudu dudu na pusani pe dudu nde ona bino na bika dudu yoko nini leka omona mtamba to wanga wande boyo yokanga na ko swayo nde na yebi misa mokate na ko moni kwa na mona ye wapi pesa dudu to tanga na mokate o sekele leki omona batu dedo ndira antenne kufi na bisa yo yango moni ngana tela bato original ngana ko telo la te polo les ya biso na promesse dinga nzambe tama na boto soko talo lola mais po tama na ko banga nzambe foko ka penzo te simba awa o lukeli yo lipate ko to sa bible ndenge nini ata bate yo ko ndima milipo manzala fo de fali po boya ko futa masumo ekoti bate ya yoyo bate ngana ko te avanana ngana ko tende bima kende luka batela sa ikonzo ko matate o mboka ngakuna machona mandi bisi na kitaka na suka pona felfe na basaki tinyoso na kwesi mbongo ezanga dona nga foti na ngati nakutana bademi nakutana mifa nakutana mbongo musuba gumba boyo ya recevoir nakopia ndenge ni na ozongisele koma yesa kwa kicha talite se fait abaye mbwengele kimi alors boniko yo
na benika mila ngo boy po bagumba ngo kwa boy isa ko ngi ngabia utaki na ye soko komi na nifa boss na seka su ba mbongo ebe le so na kabele ngabo bolole yo na zonti ngo kuna ngabi no na zonti mbongo nanga na peso ba ndenga faute on a so ba technologie apiaka ngaba piaka msele kana kenda kolia tipo ba voisin to bana pamba surtout locataire o ba beli sa te bolé na ndako na kokota na kodame mais bon ndima te na kolia oh na ndenge nataka locataire ko timbibi na pa ponga za na ota na fa na ndako lisu na fenêtre ndazo kenga lopango misuka na moto so monika mtunga ne kiti na seno makala so monika masha asopi makano asopaka asopi ngabia finalité ba otie selo ko msuna moto te voilà yo sali entre 5 minutes on a 5 minutes ba okabola so ba mingi na ko 10 minutes 5 minutes na 4 basani seko ekoki na tiki su 3 minutes ya kubanda yo ka ba technique so ba banda lenga na super na matina ndangu na ngana katiku ura ale na kesko pana bango na okota no tate toko papa tori on deni ko John oh bien na kote bon hotel makambo so le kate na ta fufute na ta ne lonso na ta TV oh tiana nuko ba so ba remanyema makambo za lelo ba ko kanga lelo o zela ako TV zanga be misiote tana teka 1 2 3 awa nzoka mauvais ma tana ta TV so na za 100 kuma mo ka demi waka bongo tikinga boy sukola mabo wana ba yo pendengo salaka halo babo dia maboko na mai ya yeba kongo ko yo zo ya bi ya lo ka tambuluru yo vraiment abonnez-vous massif on compare on a bisi wana c'est la chima kongo ko za mai kongo so ina tout droit ko bele soma bandaka batombe na tout droit makambe simbi fo mavwange ya po makambe ko mamala yana feti msuna kenda na sanga invitation tant des autres de côté na porte ndenga na côté na lie mala inga des autres de pose à l'aise nga fo des autres pour logique nga na kuna te chiki na tanga te se pe bongi ba ko changa wa mote ba na baby selinga makam na ko zonga mboka pamba to zakabu nga viva na des autres ezo inde na sina kinoka ba bitu na porte ba voisin na kena mbimbi nyonso po mbala becha ngo sabona likutu yo récupérer et sopani me misune baby te me supundeke et qui na récupérer misuni nyonso na zo pesa mwana bomba tia kuna wana zo kosa boka bola tika kina ngo tika yo tala soviétique so bitu mebi marete ndana zaki marché ya ngana linga ka des ordres yo ngako des ordres mais pas sur mission ne za ba zelo munoko nanga na bona nza makasi ko le kapina kwa do soke pupoli de ma pompe ça na sokoli so me na sokoli musuni po mamungu na ko takati na kati kana sima ngo ya yeba Kongo yo ngana la kutumika to mama kaninga yo kwa na sebongo ya fufu loso na la kutumika te na yebo na tabe mikate na mabenaki na descend moi mikate yo ya masango 5 na mabele quelle trahison batu baninga Kongo bongate batu bana nzala matiki mikate ekweya na tune pourquoi boy o teta na longa na moto yango zolonga ekweya ngabi siko nini yoka ba Congolais baninga ko bonga muninga te ekweya ki banda kala bango batalaki tu na ngana tune ko minga ekweya place à mabe est-ce que na mai ekweya na ze to yaki mabele to kozonga uelema mais pasteur bazelo wana batu boka ba soyi ba typhoïde ezali opesa moi si biso mais la soyi na ete yeba Kongo yo omboka tala sakana nga na challenger ya tembe na zongo tous les 5 et puis na zoli on a pepri na tala on a ordre de comme ta bible wa sali su muta tombola mosapi kwa batu mabe 5 yo mama bongo tiki benga o ya ko lokutana etondi singa na somba su mususu osande boyenga biya yo nini tika ko kwa isa to somba na kena senga mai akona tamba na basasha pembe na poche ndire ba carte électeur fungola na pompe ya ba voisin pa tango me ko bible ko taka quantité te tobola ka esila yo ka ventre compter tala mboko foza lokanga challenger tout fait yo en tout cas yo ça ya biya ouais abonnez-vous massivement sur notre chaîne André Dumbo TV toza toujours awa na émission de Bolinga ba kinda sa toza toujours na pasteur John Tony Apete pasteur na sali analyse mona ndaku na komo remarquer ba biloko oyo bimisaka ezala ba pasteur mususu ba mo bénéficier na kati ya de yango base yango nde kutu kitoko base
et belé basila qui va sujet tolia PTP si ba 30 000 histoires combien de sujets parce que la kotala ngo bien la lukeli ma déverser à Bambi a beti aller et comme mateya mais ba maman mususu a otala ngo ti a beti ngo c'est séminaire na sepeli bongo et là on est na zoina makamusu no kuma na TV o ya ko bambela ba maladie kirikite boti ko bangisa bato banda mukile banda maladie zakane ngesala eza maladie telle non amelaki tanto masanga masuba na tonpeza na couleur amelaki masanga mutoleka ma pulu pour talaka Congo ko lia malonge zate mingi milongo elala ba recho zate nana za congélateur na kisasa bato kotanga ato zala ngo courir akukata olie biloko elala elektio pulu polo ko leki pulu docteur leki na teva bande omoni pulu eza boko boma batu ba docteur ba komi bele na TV o kosola 3 fois mondongo kosali wana ezaki bonini boye mwana sumbe bele moni ko sumba mwana ko sumba bino boza mboko ezo kel mabe tala moni difficulté et même ça ba tuma kambo bele moni passe so so souffrir linga suma kamala muti okoma kama kamabe moni ni pana bino bandoki baza fezala o kangi nani nzala no boya ko bimela licho mokato ko seli bandoki na lo bano polele Congo eza omoni vie na lo bano ngamoko témoin na kemba na Congo na niveau na bi 0 soki na tiaka vi na challenge te kolongola soni na kende ba wolola na kende tie nzamba fungola kobonga eza église mais c'est église te so yo na décortiquer oui décortiquer et belé ba kende église ba prière malamu ba bongi très bien et belé ba prière te bazolu ka mbongo ba esimbité au moins na mtasambela te mazo mona lipa à l'aise que comme také église mingi comment ba prière te basi mibali baso mona clair que le cas ba église église c'est la molime tina ba na direction bon ba zombo bongo jamais vie est différent na autokanisaka yokanga mukili ya moko nzoto ozomona nga pona kotala po tonda elata esengi awo molimo pona bitumba na ba accident wana makamba prière na butu soko zo comprendre nga e bele balongoli makamba prière na butu ba kotiti na moi kende luka te to amitu mikila te kende ko po te azopona misalo ndire compagnie PSA bangu ndire PSA bangu ba bengi nga na ko sa misala salité bote mena poche certains loko te eza batu ba priaka mingi na bato batanga trop soki misala ezate ba ndinga ko coopérer mais intellectuel na kopa mike non zo saka na bagage intellectuel nanga au moins muto kuta zo ba déjà pays nga kuna na G4 koleka ye tala na poche piaka bokolala nzana sa ba gros français kuta na ko seka molali nzala bango baza na lo bano polele congolais alingi kaka facilité ba biso le côté bi que challenge po cha bifo za la yo moko leader yo mo na se sacrifier na longola soni na bwaka na komisa Congo lo kwa na kuta na pays moko na yibite kwa Zambie po penyo so kokenda te bi mutu te ko ko bengo ko boya te po ebi mutu te parce que ngai salamilanga na Congo na kola awa na ebana awa na renya awa na kweli awa na luki kaka awa challenger otamboye na soni olala nzala otamboye na omona lipa ndimoza la courage na makamba ko chola momona ka 100 francs ba wolo la comportement na mais lobi loko za na mbongi ko pesa organisation ba koto na compte batu batanga motanga te mbongi pesa va valeur non te original mabe na yo bikamwa kamwa obongito ni ba calculer ndire mutasi talent na mona mutu azo tellement tanga ba minda poto bala balo ndire za komi leta ba changa mabe fakeza na ko yo tala mutu abeli bo masasi mbakisi yo saka ya nga nakuta libu na Congo nga kola mkana tonga na moni kote changer ba tumoli libu de salaire rose na kotuna nani mikumba na ngwe komeli ya yango yangani susi na kana mona lipa na kenda kunala na lala yo saka na mboko yo so nyore si na visa lo kwa kolo feti abomaka nzoto pona ko bimisa mbongo me biloko ya leka na feti na masanga muke bato ba liela keso ba je esango yepe motemeki ekiti comment boye na vie et puis responsable à Congo face à ma canissure nga mo pesi décision mo pesi nini mais so bato bazo sepela lokumu na ngai ezomata conseil gratuit mais ba konzi à Congo baza ko ba kumbi pusu patron na pusu jamais ko za na sima patron so tamana bangama mi ba na pusu yo nde za liboso bango ba na sima yo la tsanzela bango batindika poso ibor mo na pusu ko bango ba lokoti batie na poche makasi yesu batindika po talite bango babombi yo patron comment tu bangamba liboso yo na sima batindika donc bazo bende soki ko tango yo ke lobozela o lokoto sonti naka nakati boko koma retard po kande l'équipe bazo seloko te fo yeba makam na loba Moréa patingi na mau j'espère Rolanda pasteur John Ghetto ya pété utimbela ko na biso wana fo yeba schéma toi na lero fo yeba
mabala banyama ezanga kanga lupango mais soso moi ça ibaka que soso alinganga te poza mobola bija soso tia na banki na kota ba soso uti wapi moi ça boya eno no kia pona mususu oyeba yo catégorie soso a chômeur omona ka moi ça mataka mise ala ndebo ya pumbwe moi soso zo kamwa na sali ye nini momona soso musuka bo lipapo ka tsheka petit yo ka soso moko ngai sabakima amati likolo bijeni ni soso na laki se koleka o wana kimisi na banzeta boye libala or bakanga na mapangu te atulisi ye ndengeni foyeba yo bazaka pe na ba choix soso pala la kaloti mobile na ndeti nyoka lota na mona nyoka mwasi aloti masolo mobile nde babeti masolo na coin abaluki amoni puku leka chance ete bolingo ekangi misu azomona kani mobile abisaki makamba bolingo me nyoka boyi kolia kilala banyama bati pe bataka rouge eleva banyama na zamba batalo na ndenge alinga so na mobile akia niki mimi na ndenga bazamba me nyoka tama mini milai atali tina kozwa bizi lelo fona nika ngomi mingi yo emakambo na pesa bakitala yeba mondo yo yeba yango tala omanga mna lobawa omana ngo pete mes avri est-ce que yebi ke ba malanda ngombe ya batu nde bazaka na mukili baboya ko batalela batu sape na mai tina mai oui na mai ka mai tala reke tanga tambola ba mbisi mo bazaki bele bana ke pembeni tongo tipo ba malanda ngombe vie na nganya makoto olanda soka da matikeli ba to bayaka po bapuya ka vie na nga lobi fe to ko selo to kene kala wana kacha mai yo ba malanda ngombe bale vraiment bate yo tala so na te original yango moni na vie zonga jiga kenge la périmètre l'inama na batu nyonso mais côté copalar zale kenge ça je te dis valeur nyonso ko na vie posa na 100 francs 100 francs mawato comment na lopangu boy po somba c'est pas donner n'importe qui faut la challenger comment na mutazole sa famille et a pétété pour moi na passe ya vie beaucoup la tanyawo anuna na maboko na yo pour moi na ko komi na engagement ko so muta en charge abana makama mikea vraiment ko bomba mutu na ndako ezaka pona kolia te elamba makambu tu peti fo zandelo kwa nga signature nga ko pimela bana bilamba botamba mutakala badika ndeza ka plein batama na oni tambalo kwa na mboka ato tambe makolunguli ngamo na tambe makolunguli banda zandu ti na kufa ba wola nga échanger alors wala poli pape zateto tena kende ko pesimte na songa poko nzala na teki kechi na kowet papa singa 12000 na soma papa 2000 bo me kolona mbimbi na ndimi na makolo malembe so yebinga na kosi ke ba le faki nga ba kitinga sikoyo yangani yo pomboka tala vraiment na peso ba piste clé yo na va comprendre mondo tala na peso conseiller au moins même affaire gamona mukilité ma senti gazo nyoko mamingi ko likabisa to totala na kosi foyeba talaka avec la mona raté mazapé na choix soka linga boina fa afongoli mi wapi apona c'est pas qui pongia nimba kavala amoni te manimbi ndengeni foyeba azaka na ba souvenir na bomba bato basala mabe bomba baona motema tili lorsque mona baona miso toni yesa ka yeba bango wana makabetali nzambe na afongoli ba piste yo c'est biaya vraiment merci donc et dans shit émission yo non s'abonner tous autres à la mission vraiment s'il te plaît abonner sur notre chaîne Androdumbo TV et puis aimer, partager, liker, commenter et ça la moi bien va commenter on a bino et ça la biso moi bien na moni na musika na kati ya Allemagne on a de la chinoise badi moi Sinzambe na kati ya Suisse Odette Lesa badi bijou or l'argent t'appartient bamboti na bino yango na sima caméra na moni Patrick Ndina Mao Montréal Pro. Tout ce que la question moro pasteur John to moni raconte na yo na kulutu na Denis c'est lobisi batou lobisi vraiment batou donc qui raconte na domi balé wana ça nature ba congolais te congolais lingaka te réconciliation ezala congolais lingaka kaka rando po bazalo wana kulutu fe bas aumela pasa ça eza na mofena petit na ye kitoko makasi eza pena ba kulutu ebele na musala nzambe bandimaka ba esima te or musala nzambe bakanga okati te soki yo beti telo ko banda musala kala bongo Abraham na Moïse bakoloba nini yona ngia kokota lola lokumu te ngamu kokota lola na boy na ngai ya wolo na palata na okena na dumi ya lola ata tozotanga mbule zo beta tozo pepa mai mena na
alors so tu pas Abraham kende be kota prendre qui n'est pas na bangoku oh la frontière bandi awa pour na mona on na lola ba kotombokela ba Abraham na ba Moïse na ba passer misusu pour ko ba beta katolo ba za ba leader ba locha bango pandiri ko na lo ko kama lo le beti kano to bandele mukili mususu na ba no polele so yo kinga original ko wela ka titre te na vie welela oyo sala ka pesa ngo raison ba tuni ba ko memo na place so ko zo wela ba titre za danger tika lukumi ya moke memo place ko komisa so bodi na mai ne bali nyere panzani ozi bido kangi ato moni ba pire ba sa yaka kote so ko ke boyo ko ma trois bodi ndi bino so beaucoup kanga makana bilo ba to kutana kuna bango to zaela o comprendre kanga ma place oza mona esengo na place oza ko pia ka kolo mukili foti te po biyo mangana yo so batela ngana yo ebele ba mona yo fo ba ngako dai menzame na mawazo bomba yo batu balekyo na mbongo ba betela ba maboko menzamba tiki akufa me peke ruti otikali comment ça peut ça fi na foti po ba wololi yo lelo za lobite ba zelo tina suka to mon équipe bete mabeme na suka bakenda na coupe bakoki match te na tirobi ba memiku ko gagner ta na tirobi fo e ba vio to mon alenga ka te mabende liwa ngana bar poto fingo se kama fu yangani échanger ngana ni fe longo ngani ngakolonga na kabena ni ngapa kanga kilo parce aura trop sir na yo makasi na tembe challenger tout fait ngato no tambola ngana tala ngana challenger na kota ba maleo na ba mutu na mbité oh on a mis na 13 fongola na ngana zakana 13 fongola kota kabu tshanga mbimbi ko sanga biloko mo cher te ba mono piake so yena ba fongola fo sanga biloko lukumu fongola po influence ba mono ko prêtre wana mikila ezate soso ka sezali chamu Congo eza combien 3500 ouais bien ça bien kuneza ka 7000 balongoli kake aza budgetaire wana makemba mais uzana bula kwanga wana leo msite chaka kwanga meni chaka kwanga yo era force tan to bandi wala ko na katikata le bwaka siko bafungwa na mesa ba atazota asime kamwisa mwa bandi ko pepela ko ka makamba biro eleksaka ngai kota biro ni kasi biro asima o ngana sawa mufema ouais kasi ngande kuna chef directeur po petini azar mamba fungola telanga nini banda natika kumkuwa na sina fibi nyoze tukalika mwa crèche e batem na sasu pondire zebe ebele wana mission okay wangongo kana mana baruki boy mbangu benda yo asina to et puis soko lié biloko kolamba ta bakena ngange simba ka to bokoli mutu soko ibinde ya mobeshe ko simba na makolo tous les mbimbi ya kobela soko damata ya nani bakena ngange ko simba te poda balambi bokoli nde mutu yo olio si mutu akokena comment alors comment kufa comment non soko bilo sa mobeshe wana kobela akeko te mais o balamba tika dampo na peso ba piste on a besoin batala na sekina oyi combien de matchs mapanga na kwesa c'est qui se basale simbanga te alors oh kwesa basa mapa na kwesa bango na te na ndenga faute mokate na défi 4 na défi 3 na ko futa te menza ezotungisa na tika ko defa et alors na defa ngai na komi mutu na zate tano kuta bomba betela nga maboko te papa mto saka mapa na ngakala mo te maselo komi mala bango ba na bokola mwana yo est-ce que zanganga boye bakoyo bate ya vérité. Vraiment. Beaucoup. Vraiment, merci Pasteur John, merci. Pour ça, on dit que Pasteur John nous a dit, mais TV Zangonga, bon réel, si ma zone a signalé déjà, je comme nous sommes déjà émission que prochainement nous sommes sur Pasteur John, Pasteur John, des 3 personnes à dire. Qui te regarde ba tout bazana noir, ou ba challenger ba moteur ba nani tout, ba bagarre vie. Na yemoko Pati Luka. Merci Papa Emmanuel Oumela. Marco Loco, Baz, Manzaka, Eric, Batika, Unabela, sans oublier William Manwana, na Pesimbote na Mbala Somao, Yomoronde Gonanga, les brins qui goma, Oumela, Simablito Zagi na Emoko, Atringi na Mao, Oumela, les Fungi na Mao, Batika, on a Simabilili, Chaine Abisso, André Dumbo TV, vous s'abonnez massivement. Quand vous s'abonnez massivement, numéro nanga piste 243. 84 75 18 112. Vraiment, tu es là, tout fort, vraiment, ça va pas mal, tous ensemble base. Ok, vraiment, Montréal, Fongo le Langai, n'a pas ça va monter Langai, n'a pas si monter Langai, Olive Foura, Babi Moissi, attendant partout, Olive Foura,
na musika bambote no yango wana à mon petit frère na kati ya Limba Josué Kigoma na mweso Erdis Tubi na mwana na bino blessing bambote na bino yango wana na moni su na kati ya Paris jogo na biso mboka babi jogo abeta l'équipe nationale adentima na kati équipe nationale adentima bambote no yango wana à suivre sur prochain numéro merci ciao